Haleluya! Haleluya! Nzambe azali na bomoi, balingami. Tozali komona kati na mabota na biso bana baye na nzela ya bato mibale, bana baye na kati ya libota, bana balingami babundisamaka ndenge ba couple bazali kobundisama mpe ndenge eglize ya Nzambe ezali kobundisama. Tozali komona esika liloba na Nzambe ezali koteyama, ezali kobundisama mpe bato bazali na bango wana te. Bato balingi esika liloba na Nzambe ezali te, esika lokuta ezali koteyama. Bato nde balingi bisika ya ndenge wana. Balingami bana oyo bakutamaki na bitumba mpo na nini? Mpo na ntina ya Jesus Christ. Jesus Christ oyo abotamaki na ndako ya bibwele. Balingami, lelo biso soki ozali na zemi okobongisa nionso ya yo mpo na mwana aya kokuta. Yango wana balingami na tango ya Jesus ezalaki bongo te. Balingami Jesus abomisisaki bana. Lelo temi na biso ezali etumba mpo na bana. Aleluya! Etumba ezali mpo na bana balingami, mpo ete bana bazali kobundisama. Biso ba parents tozosepela na kobota bana, me tosepelaka mpe tongo tongo ntango nyonso oyo tozali na bomoi, tofukamaka mpo na kosambela mpo na bana na biso, tofukamaka mpo na kosambela mpo na bana etike, Tofukama tosambela mpo na bana oyo balalaka na se ya ba banc, na se ya ba, na ba mesa ya wenze balingami. Ezali na bana mosusu moto akobondela mpo na ye azali te. Mais tant que yo ozali intercesseur, mais ngai mpe nazali intercesseur, intercesseuse balingami, esengeli topusana mpo na tokoka koteya, ah, e, e, esengeli topusana mpo na tokoka koencadre bana nyonso ya mokili mobimba na makila na Yesu. Amen. Awa tozali komona soki tozongi na verset 2 wana mwana na Nzambe abotamaki balingami. Matthieu 2 3 ebandi mwana na Nzambe abotamaki. Eloko nini emonisamaki likolo oyo biso nyonso toyebi ezalaki etoile. Etoile wana babengi yango minzoto balingami. Emonaki nani? Emonaki Herode. Herode alobi ke bokende, atindaki bantoma na ye, atindaki bambuta muntu bakende, bakende kotala baoyo babengami banganga Nzambe. Balingami, mwana na Nzambe kobanda na libumu ya mama azala, bato, bazalaki koadore ye. Haleluya! Bazalaki ko adorer mwana na Nzambe. Me bato oyo bakendaki komi bespion, bakenda komona mwana na Nzambe mpo ete baya kozonga, baya kopesa Herode. Ntango bakomaki kuna balingami, me mimbongo oyo bango bakendaki nango, haleluya, basombelaki yango eloko ya kolia te na nzela. Na ntango bakendaki, etwale ememaki bango esika mwana na Nzambe alalaki. Haleluya! Mwana, mwana na Nzambe akutamaki, abotamaki na bandako ya bibwele, na esika ya salite, esika ezalaki mosoto. Esalaki nini? Bakendaki kongumbamela mwana ya bebe. Haleluya! Eyaki kosala Herode asalaki nini? Ah, bato oyo banda natindi bango ti lelo bazali kozonga te. Problème yango ezali nini? Balingami, kanda ya Herode emataki mpo na bana ya mike, bana kobanda na deux ans balingami kino na se, bana bazalaki kobotama ya mibali na ntango wana, tanke Jesus Christ azalaki mobali balingami, bana mpo babotamaki na ntango wana bazalaki ba victime ya liwa. Amen. Herode apreparaki basoda. Basoda bakendaki na mboka Rame balingami. Basoda bakendaki kosala mosala na bango oyo Herode atindaki bango, bakendaki koboma bana nyonso baoyo bazalaki ya mike. Wana Bible ezali koloba na biso ke Jesus Christ Nzambe ntango arevelaki, haleluya, ntango arevelaki Joseph, Jesus Christ na Joseph na mama Marie bazalaki lisusu na Bethlehemi, eh, na Bethlehemi te. Amen. Badeplasaki balingami. Ba deplasaki, ko deplacer na bango esalaki ke bana oyo ya mike batikala koboma bango. Hallelujah! Po ete Biblia elobi na, ver, na, na Matthieu 2 na verset 3, esika sikoyo Haleluya! Joseph na mwana na Marie nde badeplasaki, bakendaki na mboka ya Egypte. Balingami, ofrande oyo bango bakendaki kopesa banganga ya Nzambe, oyo Herode apesaki bango batia na poche, yango moto ekomaki karbila ya Jesus Christ. Haleluya! Ekomaki karbila ya Jesus Christ. Balingami, na kati ya makomi tomonaka mutuka edeplasaka bango te, tomona avion edeplasaka bango te. Basombaka tike mokolo nini? Basombaka tike ntango nini? Balingami, nzela bakendaka bakutanaka na nani? Haleluya! Herode asilikaki, bien aimé. Herode atombokaki. Bana bakufaki mpo na bele mutu moko. Ndenge mokili ekufa mpo na mutu moko, mpo na lisumu ya mutu moko, mpe bana ya Rachele, balingami, bakufaki mpo na mutu moko oyo abengamaki mobikisi ya mokili oyo. Haleluya! Balingami, motema ya mutu ezali mabe. Haleluya! Jeremie 17:9 ezali koloba na biso ke motema ya moto ezali mabe. Moto azali kowelela bokonzi. Memi banganga bazali kowelela bokonzi. Memi baprezida ya mokili oyo bazali kobundana mpo na bokonzi. Yango wana motema ya moto, balingami, ezali sanduku. Mwana oyo abotamaka ya moke fo akota na bitumba. Amen. Haleluya! Jesus Christ bakimaki, Jesus Christ bamemaki ye, Jesus Christ bakendaki na ye Egypte. Na kanda nyonso wana, basoda bakei koboma. Bible ezali koloba kolela ya Rachel ezalaki makasi. Anva nakoma na kolela ya Rachel, balingami, maloba oyo ezali maloba oyo prophète Jeremie alobaka yango deja. Amen. Alobaka yango deja. Ndenge tozomona na kati na makomi, basali Nzambe abandaka korevele bango nyonso oyo tozali komona lelo. Likambo ya sika ezali te, likambo ya sika ezali te. Na mokanda ya Ecclésiaste, je pense Ecclésiaste 1 to 7, Bible elobi ke likambo ya sika ezali te. Oyo biso tozomona lelo ezalaka deja. Imagine, Jesus Christ abotami, bitumba etelemi, bitumba ebomi bana nyonso oyo bazalaki na mboka Rame, bana nyonso babotamaki na ntango wana. Me Herode ayebaki position ya Jesus Christ te. Ayebaki meme pa position ya baoyo babotaki Jesus Christ. Balingami, tozala makasi na mabondeli mpo na bana. Tosepela kaka teke tozali na bana na bandako, me tozali na devoir, balingami, tozala baprotokole na kati ya bandako na biso mpo na toencadre bana na biso. Balingami, bana bazala victime te mpo na bomoi na biso. Bana bazala victime te ke nakosambela te mpo na makelele ya bana, nakokende eglize te mpo na makelele ya bana, mpo mwana wana aderangeaka mingi. Ebele bakotikala na rond point. Halleluya! Fo kobondela mingi mpo na bana, bien aimé. Bana bazali na bitumba makasi. Bitumba oyo ezalaki na ta ya Jesus Christ eza bele bitumba oyo ezalaki na mbotama ya Moïse na mokanda ya Exode. Halleluya! Mokanda ya Exode 1, mokanda ya Exode 2, yango bitumba oyo ezalaki na mboka ya Egypte na mbotama ya Moïse, balingami. Halleluya! Mokonzi oyo aremplasaki Joseph, mokonzi wana Nzambe atelemisaki ye mpo asala mosala na ye, mpo ete elonga ezala na bana Israele. Kaka na mbotama ya Moïse, bien-aimé, mokonzi aorganize bafemme sage, baoyo bakokaki kobotisa bamama ya Hébreu. Balingami, fo tozala makasi ndenge bamama ya Hébreu bazalaki makasi. Fo tosoutenir bana na biso ndenge bamama ya Hébreu bazalaki makasi. Botanga yango na Exode 2, bokenda komona bamama ya Hébreu. Eli histoire ebandeli na Exode 1 ke bamama ya Hébreu barekomandaki bango na sens ke mwana nyonso oyo akobotama ya mobali, fo baboma ye, me Nzambe apermetaki te. Moïse akufa na ntango wana, tanke azalaki likabo mpo na bana Israele. Haleluya! Nzambe aza solution, balingami. Mbotama ya Yesu ezalaki bitumba. Koya ya mwana na Nzambe, kobanda na ye mosala banda 3 ans, ezalaki bitumba. Bamama, fo tozala na sekele, sekele oyo ezalaki na ma Marie na mokanda ya Luka de naliki de Bible elobi makambo oyo Jesus Christ ayebisaka ma Marie ntango azongela mwana na temple, moto ayebi yango azali te. Eske bamama tozali na sekele? Haleluya! Masolo ya bana na biso tokendaka nango wapi? Masolo ya mabota na biso tomemaka yango wapi? Na kwe nini? Na nzela nini? Yango wana balingami, tozala makasi, tozala makasi, tozala bamama, bapara oyo tokobatela bana na biso ndenge Joseph na mama Marie babatelaki mpe mwana na bango Jésus Christ. Balingami, ngai nalobaka mingi, banzete etikala kokweya na nsima mpo ete libota na ngai eleka liboso, mpo ete libota na ngai soki eleki, banzete ekoki kokweya nango na nsima. Aleluya! Mpo ete banzete wana ekokwei, ekokweyela nango mutu te, ekokweya dalevidi na balabala. Haleluya! Liwa ya bana ya Rachel, Bible ezali koloba kolela ya Rachel, makelele ya Rachel ezalaki makasi, balingami, mpo ete Rachel azalaki inconsolable. Moto akonsole Rachel azalaki te, mpo ete bana oyo bakufaki bazalaki bana Israele, bazalaki bana ya Jacob. Aleluya! Bible ezoloba na biso na Genèse 32 na verset 29. Toyebi histoire ya Jacob na Nzambe. Na ntango basilisa kobunda bitumba na Nzambe, eloko nini elekaka? Nzambe atuna Jacob ke kombo na yo nani? Aleluya! Jacob alobaki ke kombo na nga Jacob. Me Nzambe alobaki na Jacob ke kobanda lelo kombo na yo eza lisusu Jacob te, okomi Israël. Haleluya! Yango wana bana oyo bakufaki, balingami, ezalaki bana ya Rachel na Jacob, ezalaki bana ya Israele, balingami, baoyo bakufaki, baoyo bazalaki victime mpo na kombo ya mwana na Nzambe, mpo na mbotama ya mwana na Nzambe. Yango wana balingami, tomilengela, tobatela bana, totika lese ale te. Nazoyoka mawa, omona mama atiki bana, papa pa atiki bana, desordre ntango ekoti na ndako, moto na moto ake na, na nzela na ye, bana abandone. Batata na nga, toprotege bana. Batata, botikaka charge na bamama te, toprotege bana. Bino na biso toprotege bana. Tata azalaka na susi ya bana na ye, mpo mwana aza kaka mwana. Aleluya bamama. Nalobi te ke bamama ya Hebre, bamama ya Israele baprotegeaki bana na bango te. Toyoki yango na mokanda ya Exode. Haleluya! Bato baprotegeaki bamama oyo bazalaki kobota ya Behebre, ezalaki bafami sage. Des fois mpe na bopitali mpe tomona ke bafami sage mpe bayebi koboma mpe babebe. Aleluya! Eza bafami sage nyonso te baoyo bazalaka na, na, na hopitali, balingami, basalaka mosala na Nzambe na bosembo. Badiabulu mpe bazali na kati na hopitali. Yango wana memi basi oyo bazali kobota na maternite, yango wana basi oyo bazali na zemi, bien aime, esengeli tobondelaka mpo na bango, mpo ete Nzambe aprotegeaka babebe na kati na libumu. Loboko na Nzambe Tata esimbaka babebe na kati na libumu, mpe loboko ya Nzambe Tata esimbaka memi bamama baoyo bazali kobota bana yango. Jacob, nkombo ya Jacob elongwaki, akomaki Israel. Toyebi yango ke libota oyo ekendaki kovanda na Egypte ezalaki bele libota ya Jacob. Aleluya! Bitumba banda na mbotama na Yesu, bitumba wana ekotika biso te, mokili ekotika biso te, balingami. Tanke mokili ekotika biso te, nalobaka mingi, mokolo yo na ngai tolobaka wi mpe amen ke tokolanda Jesus Christ na kati na bomoi na biso, eza mokolo oyo tobandaka bitumba na diable. Haleluya. Me Bible elobi na Jeremie, haleluya. Jeremie 1:19 azali koloba na biso ke bakobundisa biso, bakolonga biso te. Mpo ete oyo asimba biso azali makasi, oyo asimba biso bien-aime azali na nguya koleka nyonso etambolaka na se ya moi oyo. Aza makasi koleka nde bamama na batata tobomba bana na biso. Nzambe batela ngai, me yo moko mpe esengeli mpo mibatela mpe, mpo ete Nzambe ayeba kobatela bana na yo, mpo ete Nzambe ayeba kobatela couple na yo, mpo ete Nzambe ayeba kobatela libota na yo. Lelo tokomi na Noël balingami, tolingi totika laisser aller likolo ya ba cadeau. Haleluya! Ba cadeau nyonso tozuaka eza ba cadeau normal te. Mutu nyonso te akopesa yo cadeau sepela nango. Balingami fo tosala keba bana na Nzambe. Lelo ba chretien na ba decembre ba chretien bayebanaka susu te. Haleluya, bao basambelaka pe te bayebanaka susu te. Mpo na nini? Biso nyonso motema ezalaka nakende magasin, nakende konduka biloko, tobosani ke kolia oyo biso toliaka ezalaka nango kolia ya tango nyonso. Tomonaka ondire na decembre ezalaka fin du monde, to abandonne. Meme baoyo bamelaka te mokolo wana balangwaka pe na bana na bango. Mais tongo soki etani, surtout le 31, le 31 yango mokolo vraiment tomonaka ke soki toke na eglise te libota ekokufa. Ke moto akei na eglise akobika. Alleluia ba mama. Tozala ba chretien ya fin de l'annee te, mais tozala ba chretien ya tango nyonso pona toko kobomba mabota na biso. Haleluya! Rachel azalaki kolela, Rachel azalaki inconsolable, balingami. Mpo na nini? Mama oyo ayebi mpasi ya kobota, papa oyo ayebi valeur ya bana na ye, akolinga te ke mwana na ye bazoboma ye. Mwana na ye azoboma ye, azotala. Tango ma Maria azalaki wana bazoboma Yesu azotala, wana ezalaki tango mosusu ba mama, wana ezalaki tango mosusu ba papa. Me lelo tozali na ta ya grace. Alleluia. Toza na ta ya grace balingami, to defendre mabota na biso, to defendre ba famille na biso. Toyeba ke bana faut ko proteger bango ndenge soso a protegeaka bana na sa ya mapapu na ye. To utiliser parole oyo ezo lobama, hallelujah, na Psaume 23. Que l'Eternel est mon berger, je ne manquerai de rien. To utiliser parole oyo ezali koloba na Psaume 91. Ke oyo abombami epai ya Nzambe Tata, abombami bisika na kimia. Molili moko te akokutana na yango, ata atamboli na butu, ata atamboli na moi, libaku akobeta yango te, bien-aime. Na Psaume 91 na verset 7, Bible ezali koloba na biso, ata ata mili bakwei pene na ngai, to 10 000 bazali kozwa masasi bakufi, me ngai na libota na ngai nakotelema. Bien-aime, Ezala prière na biso ya mokolo na mokolo, mpo ete Nzambe alobi ke mpo na kobatela bino, bino moko mpe fo bomibatela na mabota na bino. Aleluya ba tata, aleluya ba mama. Haleluya. Joseph na Marie bakimaki balingami. Joseph na Marie bakendaki Egypte. Joseph na Marie batelemaki te. Tokoki kotanga na Liki nefi se, uh, na Liki nefi seti dizi uh, Liki nefi seti tina nefi. Luc 9, 7 tina 9. Natangi maloba na Nzambe. Na likolo ya seti Bible elobi boye. Herode abangi mpo na Yesu. Batie mpe ba chapitre mosusu wana reference. Na tango wana mokonzi Erode ayoki makambo nyonso oyo esalamaki koleka mayele esili mayele esili ye, mpo bato mosusu bazalaki koloba Yoane Mobatisi ase asekwi, bamosusu bazalaki koloba ezali Eliya mutu azongi, mpe bamosusu Moko na kati ya baprofete ya kala asekwi. Kasi Erode alobi, Ngai nakataki Yoane Mobatisi mutu. Bongo mutu oyo, mutu oyo azali, azali koyokana na sango ezali nani? Aleluya! Amen. Yango wana Herode asalaki, azalaki koluka komona Yesu. Balingami, baoyo bayina biso bakoluka mpe bamona biso mokolo moko. Amen. Kokamwa. Moto oyo yo ozalaki kopersecute sikoyo mpo na Herode, ye akanisaki ntango bana ya Rachel bakufaki, Jesus Christ mpe na kati azalaki. Amen. Nzokande amikosaki. Ntango azobomisa bana wana, elikya na ye ezalaki ke Jesus azalaki na kati, ye mpe lisusu sa akufi. Me ntango ayokaki lokito ya mwana na Nzambe, akomaki trouble. Alobi ke esi nakata Jacques mutu, esi nakata Pierre mutu, sikoyo oyo abimi lelo nani? Elakisi ke eza Eliya. Aleluya. Abosanaki ke mokili oyo ekelama na Nzambe. Mokili oyo ezali ya Nzambe, mokili oyo ezali ya mutu te. Yango wana balingami, tobombama na likolo ya libanga na ntalo, ndenge Yesu alobi, mpo ete ye nde moto akoki kobomba biso na mabota na biso. Loyenge ya bonne annee, loyenge ya fin de l'annee, loyenge ya nionso ekoki koleka. Mais nalobi te ke topesa ba cadeau te, nalobi te ke tolia te, mais tobosana liloba Nzambe te, tozala nde ekenge. Alleluia. Diable azali ko profiter na tango ya distraction. Po ete na Noël mingi bazalaka distrait balingami. Mingi bazalaka distrait, mingi bayebaka te ke nasala nini, nakokende wapi, nakomibomba ndenge nini. Prière ekomaka neglige mpo na nini esi to jeunaki banda novembre, mpo na nini esi to jeunaki banda na decembre. Balingami, Liwa esukaka na decembre te. Liwa esukaka na novembre te. Maladie esukaka na ba mois oyo te. Tozomona ba degats esalamake après kokota na mbula ya sika. Mosusu akufi le premier, mosusu akufi le 2, ti na janvier, ti na fevrier, ti na mars. Tozalaka na bibembe na bibembe. Mpo na nini? Bato ba jeunaki dejà na decembre na novembre, bakomi na liberte na tango bakoti na mbula ya sika. Amen. Nzambe azali na bomoi balingami apambola biso nasuki awa nkolo amona biso tobatela bana conclusion ezongi ke tozali na bitumba na mabota mpo na bana mpe ba couple mpo ete ba couple ezali kobundisama, bana mpe bazali kobundisama mpo ete bana bawuti na bato mibale. Bato mibale basali libota ndenge Jacob na Rachel bazalaki batata ya nation. Alleluia! Na Abraham. Alleluia, suivre. Natiki bino bye. Merci Nzambe azwa lokumu na nyonso tozo vivre na mokili toza kaka na promesse moko oyo Nzambe apesi na biso yango toclotire nango mama Sylvie atangeli biso Apocalypse 21 tozosilisa na parole oyo ya promesse ya Nzambe apesi na biso ke nga na yo esengeli tos'accrocher na yango ti na mokolo Yesu Masiya akoya. Apocalypse chapitre 21 le verset 1 à 7 ou même euh, ouais, à 8 tosukisi wana. Ntango ozolala ozolamuka kanisaka Apocalypse 21. Alléluia. Mama Sylvie.